Congo Tek Tek TV ya Siba Mutombo. Congo Tek Tek TV ya Siba Mutombo. Bino nyonso ye na Congo Tek Tek mama ya Siba Mutombo. Mbote bandeko balandi ya Congo Check Check TV. Après avoir visite ya cœur sensible pa ya ndeko Ezekiel, tolanda lisusu nini lisusu elekaki lisusu après visite na ye. Toyi awa mpo na kotala ndeko na biso frère nani? Ezekiel. Frère Ezekiel. Frère Ezekiel, par rapport na émission elekaka na Congo Check, ndenge bacameraman basololaka na ye na difficulté aza nango yango, ndeko mpe ya mwasi mama Jetu Mokwala amonaka mpe émission, asepelaki asunga ndeko Ezekiel mwa eloko ya kolia. Osengaki fale tindele loso 25 kilo ya loso, sachet ya sucre yango oyo, ya sucre, miliki, nzanza miliki, eza te, eza batomate, eza bleba, eza basavon ya lessive, eza basavon ya kosokola mai. Tomoni mpe 5 litre ya huile plus tikopa madesu. Donc biloko atindaki to ya kotikela ndeko Ezekiel yango. Esengo na biso, tomoni mpe ye, tokuti ye moko azali. Donc ndeko Ezekiel, biloko ndeko na yo ya mwasi amonaki yo na bilili, esalaki epasi yango, akanisaki atindela yo mwa biloko oyo, ozwa nano moyen amela ata mwa sukali wana, mwa ti, mwa loso wana, esunga yo. Je crois que masolo mpe mosusu ekozala na nsima. Ezekiel, mpona yo sikoyo olobi nini, papa? Napesi merci vraiment mpona bolingo oyo basali. Eza n'importe qui te akolakisa oyo mage to alakisi. Ebele bazomona ngo na émission, mais baza na moyen ya kosunga moninga te. Vraiment nazalaki na mokali tellement vie ya kofutela bayera, amoniki eta eleki, mbongo eza te. Yango tolongwe na mokali, nga naluka ata place ya kofanda. Yango toyaki awa, namoni mpe bandeko vraiment balandi nga mpona kosunga. Napesi yo merci, Nzambe apambola, Nzambe akanisi lisusu oyo ezangi kati na bango. Yango napesi vraiment merci na mama oyo mpenza azwaki makanisi ya kosunga nga. Ndeko, vraiment merci. Ezali ete Nzambe moto akofuta oyo ezangi kati na ye. Wana napesi merci na bapapa bayaki mpona kosunga ngai. Mama, nayebi te soki okozala na un mot ya kobakisa. Naye kobakisa kaka ke toyei kotala ndeko na biso na lisungi oyo toyokaki ye à travers ya télévision, na mpasi oyo azalaki nango, mwa moke oyo tozalaki nango. Touti mosika, azali na kofanda awa. Mikonga. Na Mikonga. Tolandi ye, toyei kotikele mwa loso yango bomoni bino moko, mafuta, madesu, tomati na sukali na miliki. Toyei kotala esika afandi, mwa biloko ekoki kosunge na mikolo oyo ezali koya, na kimia emonisama mpo na ye. Yango tokosenga bandeko oyo bazomona biso na bilili, botala moninga oyo ndenge asali, alakisi bolingo. Mama Jeto alakisi bolingo à partir ya mosika. Ntango bokomona biso na bilili, bosunga ndeko. Ndeko azali na pasi. Bosunga ye vraiment. Tala na moment oyo toyei kokuta ye azali kolelela biso, azali na bisika ya kofanda te. Moto na mawa oyo azali koyoka, bosunga ndeko ata azala ata na place oyo ya kofanda mpo na ye moko fixe, mpo bisika ya kofutelaka ezali mpasi. Tala condition azali, bamoni condition na ye te, babengani ye na ndako. Toyei kokuta lisolo oyo, donc epesi lisusu mpasi. Oyo akomona biso na bilili, oyo akolanda biso, boyokela ndeko ma, bosunga ye. Papa, toyebi te okoki kopesa message nini epai ya mama Jetou, parce que tokomi déjà place oyo atindaki yo, azotala yo, message nini opesa epai ya mama Jetou? Ah, napesi merci liboso epai mama Jetou mpona bolingo Alexis, affection vraiment n'importe qui te. Napesi vraiment merci mama Jetou, Nzambe apambola, abakisa mikolo vraiment mpona nyonso asali, mpo eza moyen de vie oyo apesi ngai. Sikoyo nde place siège fixe nazolinga mpo navanda yango, naza koto oyo nde napesi vraiment merci mpona mama Jetou, Nzambe apambola makasi. Papa, nayebi te okoki koclôturer na likambo nini? Esala nanu mpasi, parce ndenge biso toza normal boye, tozotambola, eza ndenge mosusu, esali mpasi mpenza. Donc ezosenga assistance mpenza sociale ekosunga ndeko na ndenge moko oyo kutu eza kaka moke, esenga mpenza kosunga ye mpenza na ndenge ke ata soki esika yango ya kofutela ezwami, mwa lisungi fo ezalaka de temps en temps mpo azwaka moyen ya kofuta mwa esika yango, mpo vraiment esali mpasi. Mais Nzambe apambola vraiment mama Jetou, parce que tozalaki sur mpe te. Apambola mpe chaîne mpe oyo ya Congo Check mpe quand même na bolingo na bango mpe bazwi mpe baimage ya boye ti mosusu bakoma découvrir. Soki kaka na Nzambe apambola kaka, kimia kaka ezala. Bao mpe baza na possibilité ya kosunga, c'est il est grand temps kosunga ndeko vraiment na ndenge aza difficulté eza makasi. Mais moi j'étais moko amoni ndeko Ezekiel, ye tokutani na ye, je crois akobosana te, hein, frère Ezekiel? Atuka akobosana te, bape na kobosana komona bango te. Donc moi je tout akobosana yo te. Ata moke. Donc souci ezalaki boye, tokutana na yo boye. En tout cas merci vraiment. Tokutana na yo mpenza boye na Oh, donc merci. nde tokutani boye. Vraiment boza na bolingo, po mosika eleki, nandimaki te ke bokoki kokoma koto oyo. Nde bando obenga vraiment namoke, Nzambe apambola, po ngai nazangi nde Nzambe moto akobakisa bino ezangi. Papa se papa, vraiment merci, oh merci oyo nyonso osali, bolakisi epa bato mosusu po ebele baza na mbongo, mais basali oyo mama Jeto asali te. Mais Nzambe nde akosunga kaka na difficulté oyo naza na yango, napesi baoyo mosusu baza na mawa, bakoki esunga nga mpo baede nga moye lisusu ya kovanda. Papa ndeko Ezekiel, sala mwa symbole. Simba kopesa. Ah, merci. Merci. Savon ya kosukola. Ah, merci. Na lwele. Ah, merci. Mpona je crois oyo le reste yango balongolaka. Naza esili nango. Vraiment eloko ememi ngai, moyen ya kovanda, ndako ya kovanda eza te. Kuna babimisaki biso, nabomisaki kutu biloko na bavoisin na biso, etie so na ndako tovanda olala te. Yango naye koluka place ya kovanda awa. Siko awa oza pa ya nani? Awa epa oncle kote ya mama yango na ye mpo navanda, mais awa mpe donc place eza te. Siko mpana baoyo susu bazolanda yo sikoyo na lisungi oyo ya mama, ndenge asali ke tozonga lisusu awa pa na yo, nayebi te okoloba nini mpa baoyo bakotuta na biso mpona kolanda yo, osengi nini papa na bango? Vraiment nasengi vraiment presque vi naza nango, vraiment nasengi naza na place na nga moko ya siège fixe mpo navanda bien. Yango naza na posa vraiment, moto azaki aza na mawa ndenge azovanda, yango nalingi mpe navanda, naza na kimia, moto akotungisa nga aza te. Yango naza na posa na velo, vraiment naza na moyen ya kodeplace te, velo nde ezopesanga mpasi, bamemaka nga na mokongo. Donc mpo na deplace fo bamema nga na mokongo. Ezekiel, eloko nini esalaki olongwa place oyo toyeyebelaki yo papa? Kasi papa, kuna babimisaki biso, babenganaki biso, moye tovanda kuna eza te. Bayer kola ndako aboyaki, abimisi na biloko, alors yango tolongwe kuna, place okovanda esu eza te. Yango vraiment nazo garantie esilaki na mawa. Donc aboyi, topesi déclaration, aboyi. Alors yango eloko elongolaki nga kuna, nalongwaki dimanche. Vraiment eza difficile mpo tolongwe, touti nana na Mokali na Ferbois, kuna tozwi biloko, tokomi donc tozwi bamoto, tokomi Pascal, tozwi camion lisusu ya bibwako, tozwi lisusu bamoto, to bamoto deja ezo na biloko na biso, to eza distance mpe mosika okoma eza etinda, tokoki koboya te. Ndeko na biso aza na mpasi, tozalaka na posa tomona ye na miso boye, parce que na koyoka mosika ezalaki mpenza tobandi ondima te, me toye kovivre ye moko. Vraiment frère Ezekiel aza mpenza na difficulté na ndenge azolela lisusu mpona problème ya ndako, aza na esika kovanda te. Bato ya mawa kaka bameka kaka koyoka mawa mpona kotya maboko, parce que aza ndeko na biso vraiment, ndenge biso tozali ndenge ye azali. Nzambe alingi nde koassiste bato baza na mpasi na difficulté boye. Soki tokosunga bandeko ya boye, Nzambe mpe akopambola makasi. Bato batiaka tembe, batya tembe te, parce que même Congo Check ndenge bazosala baémission ya boye, eza mpe ya mbongo te, eza kaka gratuitement. Mais moto tala wuta Bandale ti koya boye, ti koto boye na zamba boye, bafuti bango mbongo te, bazosala gratuitement. Donc eza souci, baza na souci ya mboka, baza mpe na souci ya bacongolais. Bato ya boye, bachaine ya boye, faut assistance eza, l'État mpe faut assister bango, parce que eza aventure te, eza nde réalité. Ti komona bandeko kote toye boye, eza mpena mosika na bibwa na kati mpena na la police ya Singa Inga, donc mosika mosika. Donc tozwi bamoto, donc na makolo okoka koya kokoma ero te, donc okoma butu. Mais tokomi quand même na cameraman mpe akomi. Donc bolingo wana vraiment, Nzambe apambola susu mingi bao mpe baza na mposa ya kosunga, basunga, batya tembe te, eza mpenza likambo ya solo na chaîne na ndeko Ezekiel, eza mpena makambo ya solo, eza aventure te, eza réalité. Nga moko naye sur le terrain, naye kovivre, donc epesi nga na mpasi na motema, mais Nzambe asunga kaka, apesaka kimia. En tout cas bazosala likambo mpenza esepelisi bato. Donc touti mosika na cameraman, donc ezalaki facile mpo tokóma na ye awa. Toye kokuta ndeko na biso na maladi. En tout cas oyo bozo komona na image eza likambo ya solo, biso moko toye kokóma, tomoni yango sur le terrain. Donc bosungaka bandeko na bino, bato ya boye nde bachaine ya boye nde toza na poso nango ekoma ebele nde na Kinshasa. Bosungaka bandeko na bino, leta, bato ya boye nde yango il faut opoyaka bango na bacamion, na bamoyen de transport na bango, po kote touti mosika, tala kote toyei kokóma, kote ya Inga. Donc eza facile te mpona koya kokuta ndeko na biso ya maladi azosenga lisungi. Baoyo bozokoyoka biso à partir ya baimage, à partir ya chaîne, bosunga ndeko na difficulté oyo aza nango na bolingo oyo bola toyebi bolakisaka bolingo, mpo ntango bokomona chaîne, bolingo wana bolakisaka, bokontinue kobakisa, mpo ke ndeko aza na pasi. Tozokosepela mingi, tozonga lisusu na chaîne mbala mibale mpona lisungi mpona ndeko oyo nazalaki na koloba yango wana. Donc bosunga biso, botika chaîne oyo te, toza na mposa chaîne oyo ekende liboso, esala ya minene lisusu koleka. Ndeko ntango bakomona ye, bandeko mosusu ntango bakomona ye, donc bosala lisusu ya koleka mpo na ndeko, mpo aza na mpasi, azokolela, tokuti ye na difficulté, mpasi ezali, bosunga ye. Ok, merci. Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Bino nyonso na Congo Check Check mama ya Siba Mutombo.